Psaume 44, versets 1 à 4. Totange na kumba tata mwana mpe tata molimo santo. Moto ya nzembo elobi ete losambo na kati ya minyokoli. O Nzambe, toyokaki na matoi na biso, batata na biso bayebisaki biso misala na yo. Osalaki makambo ya minene koleka na tango ya bakoko, na bambula oyo eleka kala penza. Olongolaki bikolo mosusu po bato na yo bazwa esika. Onyokolaki mabota ya bapaya po na kolakisa ekolo na yo. Ezali makasi na bango te moto elongisaki bango etumba. Ezali bibundeli na bango te moto ebotolaki mabele. Kasi yo moto ozalaki kokotela bango na makanisi na yo. Osalaki bango bolamu po ozalaki kolinga bango. Nakomba tata mona pe tata molimo santo pona bayaki na mokanda tata Nzambe to zwa susu mokanda tokotanga na mikanda misato. Mokanda ya liboso, mokanda ya Amos chapitre 3 verset 7. Amos chapitre 3 verset 7. Ésaïe chapitre 1 à 4, peut sauter le 14e verset. Et Apocalypse chapitre 13 verset 16 à 18. Amos 3, 7. Ésaïe 42, 1, 4. Peut sauter le 14e verset. Apocalypse de Jean chapitre 13 verset 16 à 18. Nkolo Yahweh asalaka eloko moko te soki nanu ayebisi yango na basakoli na ye te. Pamba te Nkolo Yahweh asalaka eloko moko te soki nanu ayebisi yango na basakoli na ye te. Ésaïe chapitre 42 verset 1 à 4. Et le 14e verset. Yahweh, moto ya mokande lobi mosali ya Yahweh. Yahweh alobi tala mosali na ngai oyo ngai moko na pona pe na sepeli na ye. Na pesi ye molimo na ngai po ayebisa bikolo makambo ya bosembo. Akoganga te, akotombola mongongo te. Akoloba pena balabala te. Lititi oyo elema akobuka yango te. Mwinda oyo elingi kokufa akoboma yango te. Kasi akolakisa bato makambo ya bosembo penza. Akozonga sima te, akolemba te. Titango akolongola Titango akolonga kotia bosembo na mokili mobimba. Bikolo ya musika ezali kozela ye po ateya yango. 14e verset. Azali koloba banda kala. Nafandaka nie. Nazongiselaka bato na ngai ya note. Nazalaki kokanga motema kasi sikoyo nakomi koganga pe kopema na pasi lokola mwasi na tango ya kubota. Apocalypse chapitre 13 verset 16 à 18. Totangi na komba tata mwana pe molimo mosantu. Boye nyama oyo etindi bato nyonso na makasi te bazwa elembo na liboko ya mobali to na elongi
ezala bato minene to bato pamba bato ya bomengo to ba oyo bakelela bawumbu to bansomi ata moto moko te akokaki kosomba to kotekisa eloko soki azangi elembo yango to kombo ya nyama to petalo oyo ekokani na kombo na yango. Makambo oyo ezali kosenga mayele. Moto nyonso oyo azali na mayele akoki koyeba tina ya talo ya nyama. Pamba te talo yango elakisi moto tala. Talo na ye ezali 666. Na lopoto, en français. Amos chapitre 3 verset 7. Nous lisons au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Car le Seigneur, l'Éternel, ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs les prophètes. Ésaïe chapitre 42. Versets 1 à 4 et 14e verset. Moto ya mokanda, le serviteur de l'Éternel, il est mobilier, ce qui tozali kotanga, totala, ce qui kokani nanani. Voici mon serviteur que je soutiendrai, mon Élie, en qui mon âme prend plaisir. J'ai mis mon esprit sur lui. Il annoncera la justice aux nations. Il ne criera point. Il ne lèvera point la voix et ne la fera point entendre dans le riz. Il ne brisera point les roseaux cassés et il n'éteindra point la mèche qui brûle encore. Il annoncera la justice selon la vérité. Il ne se découragera point et ne se relâchera point. Jusqu'à ce qu'il ait établi la justice sur la terre et que les îles espèrent en sa loi. J'ai longtemps gardé le silence. Je me suis dit, je me suis contenu. Je crierai comme une femme en travail. Je serai allaitant et je soufflerai tout à la fois. Apocalypse. Et elle fit que tous, petits et grands, riches et pauvres, libres et esclaves, reçoivent une marque sur leur main droite ou sur leur front. Et que personne ne puisse acheter ni vendre sans avoir la marque, le nom de la bête ou le nom de son nom. C'est ici la sagesse, que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes et son nombre est 666. Tout bon Dieu. Nakomba tata mwana pe tata molimo santo na ebandeli ezalaki liloba ezalaki na nzambe pe liloba ezalaki tata nzambe papa eloko koki te kwa koyoka liloba na yo ngai nani papa mosumu to nazali papa soki kotala mabunga na nga papa simoki mbango kianga nekozala na ngai mpasi na bolingo mpe mwana papa tikokanisela ngai papa eleko koki to kwa koyoka litea na ona ngonga oyo papa simoki mbango kiangani papa simoki mbango kiangani papa simoki mbango kiangani tata molimo santo yaka pakolata ngai mwana na yo papa avwaki kisolokele Charles pamba te na siko etelemi nga papa miso ya ndenge na ndenge ekotala ngai mitema ya ndenge na ndenge papa ekokanisa na ntina na ngai papa na mitiki na maboko na yo ne bandeli ya matia kino suka na yango na komba tata mwana pe tata molimo santo amen na komba tata mwana pe tata molimo santo totangaki na bandeko bayaki nsima totangaki mokanda ya nzembo mokapo ya tukumine na mine nzela liboso kino nzela ya mine Psaume 44 verset 1 à 4 Matin na biso ya mokolo malelo thème na yango tout partira de Paris liloba ya papa Mfumalongo
tout partira de Paris. Natango Moussousou pe tout côté à Kakate Jean Lobaki, Mathia Lobaki, Kasi Papa Lobaka na biso pe likambo. Même verset biblique Mokezai na 4 Mokanda Tatanzambe Lobi, même le monde ne vous enseigne-t-il pas? Atako mokili na maebozali komona, ezali côté ya binote. Ne yango to kolobela na mokolo malelo. Nzembo totangi nzembo ya bana ya kola. Kola kisana Tatanzambe, toko rappeler Tatanzambe, oyo nyonso asalaka na bakoko na bango. Oyo nyonso nzambe asalaka na batata na bango. Ezalaki témoignage. Yahweh, na bakoko na biso, na batata na biso, balobaka na biso, nini oyo salelaka bango. Makamusi ya ndenge na ndenge yo salelaka bango. Bato ya ndenge na ndenge ya makasi, batelemelaka bango, kasi na makasi na bango te, na nguya ezalaki na bango te, kasi na loboko na oya mobali, na nguya na yo Tata Nzambe, balongaka na makasi na bango te, kasi na nguya na yo Tata Nzambe, ne bakoko na biso, ne batata na biso, balongaka. Témoignage ya bana ya bakola na Tata Nzambe. Batata na ba mama, lelo epai na biso, bana Israël, babundaka mingi ndenge toyoki yango na nzembo, ndenge témoignage epesami, ete bakoko na biso, etumbu ezalaki bango kobunda, malgré moyini azalaki pene na bango, kasi na makasi na bango te, na nguya na bango te, na ngolu pe nguya na yo Tata Nzambe nde balongaki. Batata na ba mama, na biso pene keke oyo, na 1921, tango Papa Simon Kimbanga bandi mosala, biso pe bakoko na biso, batata na biso, baloba na biso. Nyonso yo Tata Simon Kimbangu asalaki kati na bango, malgré pression ezalaki sima na bango ya mondele, bazalaki na kobanga te. Olingi kokangama mpona Papa Simon Kimbangu, nandimi. Soki balongaki, elemo ya kolonga na bango, yango ndenge tofandi awa, lingomba. Kasi balongaki na makasi na bango te, na ngolu na bango te, kasi batsaki elike na Papa Simon Kimbangu, batsaki elikia na Tata Nzambe, elonga na bango emonanaki. Bokeseni kaka ya biso na bana Israël, bango bazalaki kobunda na bonzoto, ennemi na bango, ennemi na ye, azali komona ye. Kasi nekeke batata na ba mama, uta 1921, kino na moi malelo, bandeko na ngai, edumbo yo kobundaka ngana yo ya mikolo na mikolo, ezali ya nzoto te. Kasi ezali edumbo ya molimo, pa matea, edumbo ya molimo batata na ba mama, ekozalaka mpasi. Moto ozali kobunda na ye, oyebi ye te. Moto mosusu bozali kolia na ye, bozali komela na ye, kasi okufa lelo lobi musika. Tala edumbo tozali nango bandeko na ngai. Kasi na 1921, batata na biso, soki balongaki, eliki ezalaki na Papa Simon Kimbangu. Soki tozomisi makanisi na biso sima, tozali na mobu oyo tozali, ezali mobu ya Papa Mfuma Mbanza. Papa Mfuma Longa alobaka na biso likambo. Ete tata na bango alobaka na bango, atako yo Papa Kisolokele, toyebi relégation na ye, Kinkole na ye asalaki yango na Baflef, plus précisément na Boma. Kasi le Papa Simon Kimbangu yango ete kwa kokende Mwilu, Papa ya Lungana akoki kobima na nkamba te. Toyebi yango biso baso batata na ba mama. Mondele tango atalaka Papa ya Lungana lobi,
oyo lolenge ya zali malama zonga na mama na ye na nkamba kasi ezalaki mabongise matata nzambe papa mfuma longa lobaki ya babosanaki ete papa mfuma mbanza ye nazalaki commandant de bord termo ye atilizaki papa mfuma mbanza azalaki commandant de bord na âge ya 5 ans papa mfuma longa lobi bisika nyonso bankole bazalaki batata na bamama ezalaki na makasi na bango te malgré epai bankole bazalaki na lowa na ekafela na bolafa résistance bazalaki na yango ezalaki ya bango te nguya ezalaki kati na bango ezalaki ya bango te papa mfuma longa lobia commandant de bord azalaki na nkamba papa mfuma mbanza ezala pa inga nazalaki na boma na muta kisolokele ezala bisika biso bankole bazalaki commandant de bord azalaki na nkamba ngolu pe nguyo bazalaki na yango ezalaki kowuta nkamba batata na bamama na lelo oyo etumbo ngano tozali kobunda ezali ya nzoto te ezali ya molimo oyo afani pene na yo oyo atelemi pene na ngai eske oyebi ye même kati na bafamille na biso etumba ezali kasi elikia ndenge papa alobaki epai nyonso yo ozali kolamuka na yo ezala na nkamba epai commandant de bord azali ye kaka nde akobundela nga na yo ye kaka nde akolongisa nga na yo mpamba te mokando totandi même bana Israel balobi yango bakoko na biso balobaka na biso soki balongaki ezalaki na makasi na bango te kasi na ngolu mpe nguya na yo tata nzambe biso mpe nekeke balobaki na biso yango bana bomoni mpasi biso bakoko na bino tomonaki te avant indépendance ezalaki facile te kasi soki balongaki ezalaki na ngolu mpe nguya na bango te pamba te papa Simon Kimbangu azalaki na bango nekeko batata na bamama ngai na yo mpe etumbo tozali na yango papa Simon Kimbangu kiangani azali kasi po ete akokoza na liaison spirituelle ngai na yo esengeli omitala kati na yo pamba te nzambe akobundelaka moto azali na salite te batata na bamama nzambe akopusanaka pene ya moto azali na mbindo te tata na mama mpona kolonga etumba oyo na yo moko ngai moko tokokoka te bobele papa Simon Kimbangu kiangani ne akolongisa nga na yo kasi esengeli tozala propre spirituel ba batata na bamama esengeli tomibulisa ndenge tofandi awa moto na moto omitala kati na yo netumbo oyo balobi na biso ya molimo pamba te mingi na bandako na biso mpasi ezali kimia ezali te mingi na bisika tokosalaka kimia ezali te mingi na bafamille na biso kimia ezali te batata na bamama oyo akotaka kimia ye wana azali kotala ngai na yo Exode 14 elobi bozala kimia ngai nde nakobundela bino kasi po ete akokobundela ngai na yo esengeli tomibulisa batata na bamama esengeli tosurmonte bepreve ya nzoto oyo ngai na yo totia liboso esengeli totia molimo liboso nzoto nsima tango nyonso tokobenga ye akozala pene na ngai na yo kasi soki tokozala mosika na ye tango nyonso tokobenga ye akozala pene te batata na bamama na mokolo malelo eloko tokokanga bandeko na ngai tozali na etumba yango ezali lokola ya bana ya Israeli te bazali komona binemi na bango na témoignage toyoka baloba nkolo bato oyo bambinga ya boye eske tokoka kotelema na bango bamonaka binemi na bango
menga na yo ennemi na yo ennemi na ngai tango mosusu tozali kolia na ye tozali kofanda na ye tango mosusu tokofanda kape ndako moko yango wana bandeko na ngai nakanisi mokolo mosusu napesaka exemple moko awa soki tokosana yango te même maman ya boti yo akoki kozala ennemi na yo même tato ya boti akoki kozala mpe ennemi na yo même mwana oyo boti akoki mpe kozala ennemi na yo pamba te état d'âme ya moto na moto toyebi te ntango tozalaka na Gombe Matadi lisolo osi na beta yango esalamaka na cité ya Kimbala bato bayebi Gombe Matadi malamu soki okomi na centre ville ya Gombe Matadi mwa wenze na liboso kuna nde cité Kimbala. Une jeune fille même pas 30 ans nzoka mwana wana akoma na ye munzula toyebi ba minzula ba deterere bato bakotimolaka bibembe tata na mama bakofanda ndako moko na mwana mokolo mosusu tata keina soki oleki vula avant vula mboko ezali wana tata ke komela lungwila na ye azali kozonga na butu akomi na mwa mai po traversement mai ya muke tango tuuta Kinshasa po da kokende nzela nkamba mwa mai to traversaka wana na pome soko ke na kati ezali mabanga kuna nde paye minzula ba deterere ba kusukulaka ba tana bango soki ba deterere mutu tatu azali kozonga nzela bayoki makelele ya velo moto azali koya bafani kimia tango tatu aleki bakani ye tatu ayebi ngai na swami kasi mwana alobi na baninga na ye ya mosala na bango botika ye tata na ngai balobi na tata omoni obeki mpona mwana na yo lokola omoni mosala mwana na yo akosalaka soki obimisi yango na miso ya bato kombo na yo liwa batata na bamama tata aboti mwana na mama kasi mosala mwana kosalaka tata na mama bayebi te etumba oyo ezali biso kobunda na mokolo mwanelo ezali ya molimo ezali ya nzoto te mama na likambo ndeti na papa simoki mbangu kianga nazali kolobe te tozala makasi na mabondeli prions sans cesse batata na bamama bobele na mabondeli nde tokolonga etumbo kasi et il faut en apprendre sur les plans spirituels wana mukanda ya libeko toleki na mukanda wana mukanda ya nzembe toleki na mukanda ya libeko batata na bamama mukanda ya libeko tozali bafaya te lusanzu to fondation ya libeko toyebi yango ndenge nini bana ya Israeli bakotaki na bowumbu kobima na bango nini esalamaki toyebi batata na bamama mama na likambo na mokanda okotangi ezala mpe baprecept ya lingomba ata kolimboli mokanda oyo lolenge nini ata opesi yango bakombo ya lolenge nini suka na yango ekozalaka bobele botosi kozanga kotosa mibeko ekomemaka na liwa kotosa mibeko ekopesa yo nzela na Yerusalemu ya sika na 2009 na esika tozali na le 14 novembre tozalaki na papa Mbenza alobaka na biso likambo batata na bamama batata na ngai balobaka na ngai okokende poto bobele tango bango bakotonga bolingo le 14 novembre 2009 tozalaki na papa Mbenza awa
si bana yango abakisaki likambo. Likambo monene ezali koya kasi mingi bakozonga. Ba oyo bakotikala awa bobele ba oyo baponama pona kosala musala ya Tata Nzambe. Mingi bakozonga. Ba oyo bakotikala na bamboka oyo bobele ba oyo baponama pona kosala musala ya Tata Nzambe. Batata na ba mama. Lolenge nini yo koyebe tozali moponami. Lolenge nini ngana koyebe nazali moponami. Eloko mosusu ekolakisa te soko ozali moponami to te soki mibeko te. Kamata mokanda ya Moïse, les 10 commandements. Kamata les 12 préceptes de l'église. Tia liboso na yo okomi yeba. Est-ce que nazali moponami pona kotikala na mboka ona sala musala papa Simo Kimbangu to te. Moto na moto akomi yeba batata na ba mama. Mingi tozali koya lingomba. Mingi tokobuka ka mibeko mikolo na mikolo. Na ba répétition tozali kokende. Misala lingomba tozali kosala. Nkambe Yerusalemi pe tozali kokende. Kasi batata na ba mama na bandeko na biso bakobeta kapemi pari mitwe ntanto yebi yango omona koloba mpunda oyo azali makasi mpunda oyo. Tika na beta numéro 9. Il est vrai que numéro 9 azali vraiment mpunda ya makasi, cheval moko ya makasi. Kasi numéro 9 awazali kokima. Soki anyati bobele ligne okomona na écran batu bakobeta kango bakomi numéro 9 disqualifié. Mais ya yebite azali bobele kokima. Mais na écran numéro 9 disqualifié. Okoka batu beta kampunda 9 abominga. Mais 9 azali kokima batata na ba mama. Lolenge moko biso na mokolo malelo. Mingi tozali koya lingomba. Mingi tozali kokende ba répétition. Yerusalem pe tozali kokende. Mais sur le plan spirituel, beaucoup d'entre nous sont déjà disqualifiés sans le savoir. Papa te papa fumolonga lobaki yango. Mingi na molimo bazali ya kokufa. Tata nanga yebi bango te. Batata na ba mama. Tango pesa belinga na yo. Kamata mokanda ya mibeko. Ezara ya lingomba. Ezara ya Moïse. Si ali boso na yo omitala. Epai wapi ngai nazali ya kobunga. Malamu nde na mizongi sakati na lingomba. Pambate ndenge tozali awa. Mingi tozali disqualifié. Nefa bominga. Mais 9 na écran zali kokima. Azali ko sauter. Pour ça na la première place. Pas Mathias a dit un bon coureur, mais l'écran disqualifié. Nefa bominga. Oh, il y a bêta qui 7 qu'on a besoin sous 7 sur la salle qui dit 7 pendix. C'était pas bominga. Batata na ba maman. Tango ezali nanu. Soki oyebe tozali disqualifié. Ezali tokota mabondeli pokwa koyeba. Kamata mokanda ya mibeko tia liboso na yo. Kamata mibeko ya lingomba tia liboso na yo. Okomi yeba. Est na liloba papa mbenza ngai na kotikala. Mpoti na bakosala musala. Pona lelo batata na ba mama. Mosala na misala mite na bamboko toye. Nanu esala mite mindele bonito bongoli yao. Lipayo papa lobaki wape pa etotie yango. Kasi ekotia mapena lolengo ngana otozali ko kanisa te. Papa lobaki lususa fulu tula baya. Nako bendana, nako yinana te batata na ba mama. Batu ya Bandundu, province ya Bandundu batata na ba mama. Ezali province soki otali na ville ya Kinshasa
commune oyo ezali na baressortissant ya bandundu ya ebele ezali commune ya Ngaba. Mais na commune ya Ngaba epai bazalaki ebele bazalaki na paroisse te. Commune ya Ngaba ezalaki na paroisse te. Commune monene mezalaki sous-section ya Bongolo. Est-ce que tu es bakantina? Kobenda nezalaki na province ya Bandundu. Bato ya lac balobi biso tozana bambala te toza bayakate. Oke na biso toza boyete. Kasi mokolo papa Mfuma Mbanda sengaki boyokana. Bato ya Bandundu nyonso bazalaki esika moko lelo yosoko ke na province ok na commune ya Ngaba paroisse Kimbangiste ezali. Batata na ba mama papa mbeta lobaki ya mingi bokozonga bobele bakoyo baponama nde bakotikala pona kosala musala tata Nzambe mpona omiyeba ete yo ponama pona miyeba ete ngai papa wa vabaki kisolokele Charles na kotikala pona kosala musala oyo esengelo tala mibeko tata Nzambe esengelo za mibeko ya lingomba okomiyeba bandeko na ngai batata na ba mama ndenge na kolobaka tango nyoso bandeko na ngai likambo ekwela kabiso na mboka oyo esengele pesa biso mayele. Le 4 octobre ezalaki mokolo ya mpasi pe ya mapona biso Europe mobimba na bokeya papa na biso le révérend pasteur Kina. Tozalaki na mama le 3 octobre tosololaki na mama te biso comme d'ab nenga kotea kabiso arrelata biso histoire le 3 octobre ndenge papa Mfuma Longa lobaka na ye esengo azalaki na yango kasi le 4 octobre ebongwamaki mawa batata na ba mama mingi toyenda kwa Nzambe na mokolo malelo ba oyo bakosalelaka ba réseaux sociaux toyoki sango oyo kwena mboka na biso moko kati na bayembi ya Nzambe ya mboka na biso azali susu na bomo ite elenge mwasi biso baso toyebi azali susu na bomo ite tata mama papa lobakia mulo to kokizali ya mpasi na tango to fandi ezali anga papa wa viwaki est-ce que 17h 18h est-ce que ezali yangai papa ye moka yebi kasi esengeli na biso to mibongisaka mikolo na mikolo oko mibongisa lolenge nini bobele na kotosa mibeko bobele na kosalela yango batata kolinga toza la disqualifié pamba te okomiyeba atonga na poser elongo banite na tata Nzambe yo moko milobeli oui je suis disqualifié pamba te papa Mfuma Longa lobaki yango na mokolo yango mingi soki aye akutinga na tumpa te na zoya konimba akoningisa ngai papa wapi nzela ya lifelo pamate akomiyeba tango pesa melinga na yo tata mpe mama Kimbangiste tomitala eloko mosusu ekolongisa nga na yo te na mokolo masuka soki mibeko te 2016 yango oyo natanga papa Mfuma Longa tozala koza bilembo na mbula ya sika soki totuni na bato bauti nkamba boni papa tie bilembo mpo na mbula ya sika na nkamba soki tobengi na Kinshasa boni bazwi bilembo mpo na mbula ya sika papa Mfuma Mbanda lobaki moto na moto abandeli abomba elembo na ye okobatela elembo na yo lolenge nini tata mpe mama Kimbangiste bobele na kotosa mibeko mposa ya nzoto totie liboso ekopesa yo merci te batata na ngai pamba te nyonso tokosalaka mobeko tokobuka nga na yo na kobombama nani amoni ngai kasi Nzambe oyo kosambelaka
amoni yo to amoni yo te. Wada ezala kinatina na mibeko bande konangai bakimbangisi tozali na mosala monene ya kosala na bamboka oyo mesenge tozala bana ya mibeko papa lobaki tozali na nyongo lobi na fandi na lobi naza koya kopesa malongi babeninga ya papa Charles ozali wa Charles ngagana mais bazali kozela na corbeille oya koteya na ebembe moko ezali awo na lobi te biso epa na biso kosala makandingi wana te. Ce n'est pas parce que mais parce que balobi tolingi bobele kimbangista te ya na ebembo ya biso. Mais moto azali kimbangista te. Papa lobaki bako bamba biso mabanga. Mpote baba mayo mabanga te. Esengeli to bomba peto simba mibeko. Wana ezalaki bokanda ya mibeko toleki. Ndenge tolobi mate na biso ya lelo tolobi ya mwete tout partira de Paris. Tozalaka komi tuna mituna mikolo na mikolo. Tout partira de Paris. Likambo yango nini? Kasi mokanda ya Nzambe lobia atako mokili ekote ya bino te. Oyo bozali komona ekote ya bino te. Na Amos 3:7 lobi tata Nzambe akosalaka likambo moko te soki ayebisi na basakoli te. Wana na ntango bana Israeli nyonso tata Nzambe alaki kosala akoyebisa basakoli. Esaïe loba na bana Israeli lokola batosi ngai te nakoboma. Jérémie loba na bana Israeli awa balandi banzambe ya bapaya bakozala na mpasi. Joël loba na bana Israeli lokola bango bafukameli bana na bango basi na bango bakozala na buumbu. Nzambe azala kosala likambo te soki alobi na basakoli te. Wana na ntango bana Israeli batata na bamama na ntango na biso tata Nzambe azali kolobela biso mpwasa. Azali kolobela biso mpwasa na ntango na biso batata na bamama. Azali na posa ya koleka na basakoli te. Azali kolobela nga na yo mpwasa. Chaque mardi azali koloba à travers basali na ye. Azali koloba bandeko na ngai chanson ngana yo tozali na yango mingi bazali na yango te bazali koluka. Na kotanga mwa mokanda moko ya bandeko mangomba mosusu likambo bango bazali koluka yo zali na yango yo kandenge bakomi. Esprit Saint, souffle du Père et du Fils, nous croyons que tu existes, car Jésus nous l'a appris. Mais qui es-tu vraiment? Où es-tu? Comment peut-on te reconnaître? Basali koluka molimo mosantu. Toye bien tozali kolos masi alobaka na biso. Mais ozali vraiment wapi? Lolenge nini tokoyeba yo? Ozali vraiment nani? Ngana yo toyebi ye. Oyo bandeko mangoma mosusu bazali komituna bamituna. Qui es-tu vraiment, Saint-Esprit? Où es-tu? Comment peut-on te reconnaître? Batata na ba mama. Ngana yo toyebi ye. Ye alobi mobu oyo ya 2016 ezali mobu moko ya mpasi. Puis alobi na kosala kimpa. Oyo lobaka papa Fumalongo toyebi. Bazali kobongisa colonisation ya misato mais kozala mpasi. Lobi papa c'est moi qui m'a otenga ni rappeler yango. Tata Nzamba kosala kalikambo te soki aleki na basakoli te mais na ntango na biso ye moko azali koloba batata na bamama. Na mokanda ya Isaya tolobi mopona minango na poni akoloba te
akoganga te nyonso bokosala ya kozala kimia kasi suka mposa na ye akokisa akokota kimia kati na mokili na 14e verset alobia utatango molai na fani koganga na ye ekozala lokola mwasi azali kobota na Apocalypse balobi tango ekoki mpo ete mboto na motoka koza elembo ya nyambo biso nyonso toyebi motango na yango 666 oyo akozanga yango akosomba te akoteka te batata na bamama tolobi tout partira de Paris nzamba kosalaka likambo te soki apesi alobeli yango na baye basakoli te me ye moko alobi na biso te nakosalaki mpa mobu 2016 ezali mobu moko ya mpasi. Est-ce que mokili ezali kote ya bino te na moko tozali batata na bamama na le 7 janvier na 2003 papa Simoki Mbangu kiangani na mbanza nzana toyebo ya lubaki le 17 mars 92 papa Nkuluta Biso 10 ans après en 2002 tozalaki biso banso na Bruxelles le 2 avril 2002 reconnaissance officielle na gouvernement congolais comme quoi papa Simoki Mbangu Kiangani chef spirituel de l'église subaliste. En 2003 accueilli de Mazanzana 2002 reconnaissance et salamaki na Matalimayo 2003 accueilli de Mazanzana kuna leba kile kolobete ngai Simoki Mbangu Kiangani nazali molimo santu na yeko na kokokisa bo panta sango mokili mobimba 2003 liloba oyo ezaki effet na mokili réaction ya reine d'Angleterre mokanda komelaki président Bush à l'époque président des États-Unis alors il a été monsieur le président Bush nous avons un sérieux problème l'homme de 21 est de retour maman reine d'Angleterre tous ont un problème beaucoup sérieux 2003 Tata oya 21 azongi lisusu 6 ans après 2009 conférence sur le changement climatique na Copenhague na Canada tola na mateo malamu batata na ba mama 6 ans après 2009 lisanga ya bato ya mayele na Canada kaka na 2009 papa Mbenza yaki maloba na ye bombe mangana Tour Eiffel papa nakoya kopema te mbala moko Tour Eiffel ezalaki na ntina mingi papa Mbenza yaki est-ce que likamba yelaki ngana yo toyebi oye bongisamaki na 2009 na Canada COP 15 epesaki résultat ya malamu te des grandes nations et le non na oye kangamaki kuna les États-Unis et la Chine 2009 6 ans après 2003 2009 6 ans après 6 ans après 2015 COP 21 à Paris tout partira de Paris batatana ba maman le 7 janvier 2015, Toyabini ne lekaki na mboka oyo. Oyo lekaki na journal Charlie Hebdo Toyebi 12 personnes bakoufi. Le 11 janvier, plus de 40 chefs d'État batangoli marche silencieuse à Paris. Mais tous ceux qui sont makanisi na biso bandeko na ngai. Le 11 septembre aux États-Unis, plus de 2000 personnes bakoufaki. Combien de chefs d'État batangolaki aux États-Unis? Tout partira de Paris. L'île Papa Simon, l'île Papa Mfomalo. Le 7 janvier, Tiweri, Barbare, na Charlie Hebdo. Le 11 janvier,
plus de 40 chefs d'État, marche silencieuse, tout le monde qui est en haut. Mais les États-Unis, plus de 2000 personnes, même pas dit président Batambolaki. Tout partira de Paris. Le 13 novembre 2015, Oye Salamaki Toyebi, na Bataclan, Stade de France, na Voltaire Toyebi, 190 morts, Marseillaise et Yembamaki na Mokili Mobimba. Bon, tu kota la katele to monaki yango. Marseillaise et Yembamaki Mokili Mobimba. Menikamu et Salamaki na Mboka oyo. Kanate, oye kaki na Russie, Toyebi, plus de 200 morts. Hymne national à Russie et Yembamaki a été ici comme côté. Tout partira de Paris. Batata Naba Mama. Du 28 novembre au 12 décembre, conférence sur le changement climatique AO, Namboka Oyo. Et réunir 190 chefs d'État. Oye Salamaki te na Canada, oye Kangamaki te, awa na Paris et yeko Kangama. Batata Naba Mama. Kasi ceux qui ont ici ma canison sima. Papa Sima Kimba Mokiana na Robaki Likambo. Ete lisanga moko ya munene ko sala mona kata mokili e ko sangisa batu ya mayele. Pe masanga ndenge na ndenge ezali ko salama même na kata lingomba. Lisanga nini ya munene esala bien sangisi batu ya mayele kati na mokili soki COP 21 te batata na ba mama. Balobi, le 12 décembre, Balobi, encore un Tokangi, et cause de la universelle, Tokotambu Samokili. Tokominatango papa Fumambanda Lobakia, Mikolo Mikoya, Bakoye la bino mbongo. Et mbongo yango, miengi pena kata lingomba, Bakolanda yango. Et là, pour le pays sous-développé, plus précisément en Afrique, 100 milliards de dollars par an. Batata naba mama, nzambe ya mbongo zali koya kati na ngana yo. Papa Fumambanda Lobakia, ekoko kisama. Satana zali kochambana na ebilembo. Balobi, chiffre 666. 2003, Papa Lobi, bon panzana mokili, ngai kianga ni molimo mosantu. 6 ans après, l'Isanga na Canada, échec. Papa Mbele Tchaki Makona 2009. 6 ans après, 2015, l'Isanga Salami Aou. Oye ni waye kangami et ni mami mokili mobimba. Balobi, le 12 décembre, est comme date universelle. Mais mon konzambo kanabiso na discours moka lobaka lobi le 6 avril il faut bisoto tellement et cause la date universelle le lobango balobi le 12 décembre et comme date universelle. Papa Simon Kimbango Kenga na lobaki est-ce que boyebi histoire de la guerre des étoiles tango nango ekoki 6 avril date universelle, 12 décembre date universelle, la guerre des étoiles. Batata na ba maman moto na motamita la kakati na ye. Mvulo to komi ezali mvulo moko ya passe. Tout partira de Paris. Likambo yango ekangami ya batata na ba maman. 2003 2009 6 ans, chiffre 6. 2009 2015 6 ans, chiffre 6. COP 15, COP 21. Pourquoi kaka 21? COP 15, COP 21, chiffre 6. 666. Est-ce que les sangane ezalaki ya malamu? Batata na ba mama. Makambo mosusu tokotala kana kibomoto, tolobi ezali kama malamu. Papa Fumalonga asalaki mobembo mboka tokoloba te. Nafaki. Epai ekomaki bango miziki ezali kobeta. Tata wa moko azali ko défiler. Esengwele kaki azali ko baluka même na mabele.
Kasi papa fumalonga lobi na ba musicien moto moko taleka liboso na ngai. Bino nyoso sima na ngai, musique ezali kobeta. Tatou azali ko balu, azali ko défilé. Ba musicien balobi tatou azali biso esengo. To beta ka musique maintenant to mona muta sepeli na musique yote. Papa fumalonga sika lobi banana mafaki oye papa tatou azali biso esengo. Papa dengende lobi banana ngai miso kokufa mpasi. Soki na la kisi bino na fongola bino misu. Tango na lobaki moto ale kaliboso te, monuko ya zalaki na yango. Tango azali ko baluka, masato azali ko beta. Ezalaki mpasi soki ezwaki moko na bino. Kasi bango bamona ki moto azali ko défilé. Toka ni sa mama na biso azali ko mela sima na centre d'accueil. Mosala azali ko sala. To sala na mama wana. Mingi to azali mamoyo wa azabakasi. Mamoyo vraiment papa pambola ye. Biso mibali to balusi béton to keto pemi. Mais ye balazo ki béton pel na ye azali ko balusa. Nana sepela ki na mamoyo te. Papa mamoyo vraiment papa pambola ye. Kasi mokolo papa afuta ki mamoyo. Na mona yo lisusu awa te na musala. Papa. Est de boye biye. Si manyoso babalusaka ye azali komela yango. Batata na ba mama. Toka lisalisanga ya malele. Tango bazale ko kende na nkamba. Basaki ya madesu, ba karto ya makayabu. Ba saki ya sukali. Papa fumambanza lobi nalingi bangwa wate. Ba mbuti balobi papa. Baki baza kolesa nkamba. Mabeni ni masali. Kasi na sena yango. Posa na bango. Bazwa milima bana papa Simon Kimbangu. Batata na ba mama. Papa lobaki tout partira de Paris. Oye kangami balobe izali universel. Ngana yo malamu tozala mayele. 2003 2009 chiffre 6. 2009 2015 chiffre 6. COP 15 COP 21 chiffre 6 na 4. Tango bande konanga yele kozali kopesama. Mwana papa Simon Kimbangu salama yele. E pa ito uti to yebi. Kase pa ito zali kokende to yebite. Lelo papa lo bito tonga mise. Bande konangai mondele mukatuna kabiso motuna tango tozalaka na classe de Gombe Matadi. Ya yaka na mboka na biso avant indépendance akomaki mobange. Bakonzi mingi ya mboka na biso atangisaka bako tata wana. Atuna kabiso motuna. Où se trouve le musée le plus puissant du monde? Et pas yiwapi tokoki komona musée ezali puissant kati na mokili. Biso basusu mayeli ya kibomwana. Akona Kinshasa toyebi ke ba indien bazaka na kisi makasi. Sans réfléchir. Monsieur na haine. Azabose. Aux États-Unis. Mundela Zakoseka. Alobité. Musée le plus puissant au monde ezali na Belgique. Biloko nyonso ezali kuna e uta na royaume Congo. Mundela mutazali koloba. Alobita ngoko kende ke visite na musée na Belgique. Beaucoup souka kabobele mais beaucoup kotaka na ba sous-sol te. Pamba te biloko ezali puissant oto zwaka na Afrique. Nyonso ezali kuna. Alobi musée ezali kaka pona kotala ba œuvre d'art te ba tableau te. Makambo mingi koleka na kati ya musée. Apesi biso ndakisa lobi, il y a même des maladies incurables. Oyo munga makosali sakate, mais na Belgique bakosali sakayango na musée. Mais epesa mili bobele bato bazali na bosui. Alobi balokele kuna na est sango mukazalaki kuna azale komonisa bango pasi. Azale komonisa bato mwindo pasi sango wana. Balokele basala kinini bache soso na kati ya libumu. Sango sote afanye ko kasoso za kwela kokoriko. Baye na sango wana à l'époque clinique
danoise ezalaki ya bango moto mundo ko traitement kuna lolenge nini basali monene opération soso azalite aye na Belgique basali nyoso passe balobia alobi na biso vous savez ce qu'azalaki traité wa mais c'est bien azalaki traité na kati ya mise kaka na babiloko tozwa na bakoko na bino batata na ba mama mise les plus puissants na Belgique tozongisa makanisi na biso sima bato ya kinzungidika balobi papa Fuma Mbanza yo zali ntinu il faut to couronner yo ozala roi des rois papa Fuma Mbanza lobi te bomona wapi na mboka moko bantinu bazala mibale bomona wapi na mboka moko ba roi bazala mibale roi kozala kabobele moko roi muso azali wapi na lingomba toyebi kaka yo papa Fuma Mbanza mais azali koloba bamboka tobosana kete papa Fuma Mlongo alobaka mpasi oyo babelge bamonisi papa Simon Kimbangu bakokoka kofuta te papa Simon Kimbangu na 37 000 familles. La Belgique est comme 12e province, il y a RDC. Mais à l'époque, vous avez trouvé les 9 provinces. Papa Fuma Mlongo alobi 12e province. Papa les sous. Natama Mobutu. Na 97 Kabila ye Akaboli, Kivu Sud, Kivu Nord, Kivu comme 11 provinces. Papa Lobaka 12e province. Batata na ba mama. Tango papa Fuma Mbanza ba couronné roi des rois et les kaki mikolote roi Bordeaux na Belgique atiki biso. Ya lobaki ya bomona wapi na mboka moko ba roi bazala mibale. E bomona batata na ba mama na mboka moko ba mise mibale za la puissant te il faut moko eleka. Mise pesa melinga na yo tata pe mama kimbaniste na mokolo malelo tokomisa ba kombo. Tosala mosala kasi tobosana te bandeko na ngai papa Fuma Mlongo basalisaki ndako ya mintinu mpona koyamba bakonzi nzwa mintinu kasi soki totali na mokolo malelo papa Simon Kimbangu kenga na lobi botongela ngai ndako pamba te mokonzi moko ya monene akoya esengeli afanda na ndako wana me bandeko na ngai mintinu ezali mais pourquoi papa Simon Kimbangu kianga na lobi na yo mwana kawaza Paris Saint-Denis botongela ngai ndako ekoyamba mokonzi ya mokili mokonzi monene kati na mokili pourquoi pas mintinu bandeko na ngai tozongisa makanisi na biso sima oyo nyonso bapapa bakosalisaka biso kaka ngana oyo tokobebisaka yango ngana oyo tokobebisaka yango batata na bamama base ya bamaleliste ezalaki wapi base ya bamaleliste ezalaki wapi soki na mitinu te papa asali me ngana oyo toye kobebisa yango tokomisi yango esika kosala misala ya mabe bongo mokonzi oyo papa beti tolo alobi bino botongela ngai ndako pourquoi pas na mintino bazali ko réflexionner yango tina mokolo malelo batata na ba mama soko yo kisango ya mai bazali ko leka na mintino kozala mpasi mwana ya paroisse ya Paris Saint-Denis mosala pesa melinga na yo tosala mise pe totonga ndako ekoyeba mokonzi monene akoya kati na lingomba na biso tolandaki maloba papa lobi bokonza papa Simon Kimbangu nani akotelemisa yango tolobi mokonzi ya Amerika lobi batata na ba mama ndenge tolobi tout partira de Paris sur le plan politique tomoni liya na nyo esalami tomoni oye kangame wapi awa na mboko ya Paris e bandaki na Canada esimbaki te. Sur le plan spirituel, nakata lingomba na biso retraite salama wapi kaka on a Paris
biso basuto zalaki na biso na Kinshasa toyoka ka bobele lisolo pa ya papa Nkimu na soirée bana touti na Paris na papa Mfoko na mama Nkako kota retraite ndayo bino bolapaka na tango wana batatala ba mama est-ce que bozali ko batela yango moto na motazo misa makanisi na esima na forêt ya Bonneuil et pas ezalaki bino papa Mfumalongo ayebaki tina ni na kota ki retraite na mboka oyo a préparé ba soldat na ye pa matin tango etumba ebelemi oyo kangamaki na COP 21 batatala ba mama oyo papa lobaki bazali ko bongisa colonisation ya misate kozala mpasi pa matin bango balobi tokotambusa mokili bandeko na ngai tolandaka tele totalaka kaka Nollywood te totalaka kaka basérie mexicaine te papa simoki mbangu tianga nisoki alamuki na tongo avakendeki ndako nzamba kotunaka mokili elobi nini aza na posa information pourquoi banga na yo batata na bamama na tango tokomi etumbo kwei na mokolo balelo moto na moto obatela ndai yo lapaki mingi totubelaki na Bonneuil mayo tubelaki est-ce que tubelaki na bosolo soki na bosolo ndai yo lapaki est-ce que kobatela kango na mokolo balelo l'oleme que l'attaque sac dans le 24 décembre mayo ngana tubelaki mayo yo tubelaki ndai yo lapaki est-ce que kobatela kango na mokolo malelo pamba te ya lobie année 2016 ezali année moko ya mpasse mobu ya papa Mfumambanza bandeko na ngai papa Mfumambanza kolingaka salite te papa ndenge nalobaki na biso lobi tango bakende kotumba Sodome na Gomorrhe ndenge batumbaki yango ezalaki lolenge ebongisamaki te kwa kotumbama alobi tango tokoti totumbi tozali kobima toyoki makelele ya moto ya makasi koleka totalani na muta kisolokele tomoni papa Mfumambanza azali te Mfumambanza tikali kuna yale kisi moto batata na bamama mobu ezeli mobu ya papa Mfumambanza olobi nini nalobi nini moko na moko mitala kati na ye osa l'examen de conscience pamba te oyo ezali koya nga na yo toyebi te alobi mabondeli alobi totonga nkamba mingi tozali disqualifié alobi moto na moto amizongisa kati na lingomba bamposa ya nzoto ekopesa o merci ata mokolo moko te bandeko na ngai epai touti toyebi kasi epai tozali kokende toyebi te tango ekoki nzembo papa azali kosenga mikolo na mikolo bilembo na bango na ya biso ekokani te mingi esi bazwi bilembo ya satana mingi bazali na yango kasi chance epesamelinga na yo ekoki nango mpe kolongwa soki ofungoli motema dirigeant pesa biso nzembo ya bilembo Atakomi
soni te elonga na bino ezali bokosepela nakoyokisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela nakoyokisa bino soni te elonga na bino ezali bokosepela bozali libota oyo nzambe apona. Nakumba tata mwana tata Molimo Santo tozali liboto nzambe apona bilemo na bango na ya biso ekokani te balobi elemo ya 666 2003 papa Simon Kimbango Kianga nalobi boloba na mokili nazali Molimo Mosanto 2009 6 ans après lisanga monene na Canada papa mbeta tie makolo na mboka oyo eloko mboka malongo esalamaki kuna ezalaki te 6 ans après 2015 lisango epesaki mbuma ya malamu te na Canada esalami awa epesi mbuma ya malamu bango bamoni na Canada babengaki yango COP 15 na Paris babengi COP 21 chiffre 6 na 4 666 elemo bandeko na ngai mingi bakobeta biso kaka elemo 666 mingi toza na bilemo yango bamatin ntango yo obimaka na butu ntango yo ozali kosopa zeli ntango yo ozali kosala mabe oyo elongo bani te na biso tata nzambe ozali nelemo bamatin ezali elemo ya satana bandeko na ngai na kosukisaka lisolo moko mama na biso moko na masolo mokolo mosusu takanisi ezalaki mobu ya suka tofetaka le 25 décembre papa chaque le 25 décembre à l'époque tozali kokuta na centre d'accueil j'étais kosala théâtre bakorale koyemba mama na biso wana ye abimaki na kope na ye ndenge tokolobaka epai bango bakendaki ye kaka nde ayebi mais ezalaki esika ya malamu te ntongo etani azongi mpe na ndako mpe ya baboti na ye lokola ye mpe kolalaki na centre d'accueil elongo na bandeko na butu ya le 26 alali amoni papa mfuma longo papa diangenda kuntima aye ezalaki na quartier Enangili papa mfuma longo azali kokabola bato maman nalobi papa Charles abakosi ya pembe o papa mfuma longo alataki okokoka jamais kofixe kotala yango na miso mi ya kofandaka na njili te pamba te azali mondimi ya bongolo mais eloko akangaki quartier de Calbitus papa mfuma longo soka ye azali kotala yo soka tali yo na front atie yo boye kendi na loboko ya mobali to na loboko ya mwasi aza kokabola bato soki akokei na loboko ya mwasi mbala moko bali kolela na loboko ya mobali mbala moko ozali kosoto ozali kosepela ozali koyemba mama oyo ekomi epai na ye papa mfuma longo akomi pene na ye mama oyo ntango papa azali kokabola comme azalaki mama ya korali na biso moko abandi koyemba banzembo ya kolela azali koyemba azali kolela papa limbisa ye na mago ya salaki na nuit le 25 kasi papa diangenda ntango akomi pene na ye na banzembo te papa diangenda banzembo mosu ezali kotuta ye banzembo mama na nayi koyemba etutaki solo papa diangenda tie na katikati na bato baki na loboko mobali na bato loboko mwasi atiki na katikati papa diangenda aleki mama alamuka boye ndoto alamuki na ndoto na banzembo na kolela papa avaki papa Charles moni yango ndenge nini nalobi ande ya liboso moni lokolo wa reconnaître likambo oyo salaki je pense faut mona banganga nzambe alobi te na kokende komona koko mikala ngabo c'est pas grave mama oyo est-ce que amonaka banganga nzambe to amonaka koko mikala na yebi te
Maintenant, lelo oyo azali na 26. Papa lobakia zala na katikati. Sala makasi. Na kolelo yo lelo ke na loboka mobali. Mais lelo yo, elle se retrouve de l'autre côté. Batata na ba maman. Oyo ezalaki biso kozela. Oyo papa lobakia tout partira de Paris. To moni yango. Et kangamaki awa. Balobi, le 12 décembre, comme une date universelle. Bisopé date le 6 avril universelle. La guerre des étoiles, oh papa, c'est moi qui m'a dit que Nalobaki, tango na mwe koki. Okoki mena wapi, na koki mena wapi. Moi, mon côté, je suis et koki, bueno, comment tata, moi, on appelle tata, mon sang, côté de bateau. Na komba tata mwana pe tata molimo santu tata na biso na likolo tika komona zala musantu tika bokonde do ya tika mokano ne sala mana sepela moko na likolo pesa biso le lobe na biso ya mokolo na mokolo limbisa biso ni wana biso pela moko toko limbisa ka bango nyongo na biso mema biso na komeka mateka sebikisa biso na mabe poete ne ezali bokonzi nguya penkembo lobiko na komba tata mwana pe tata molimo santu kosenga kamanso amen.